To na besoin ya moto ya mayele adirige bacomédien. Ce n'est pas pour rien na Université nationale des arts batya département ya art dramatique. To na besoin ya moto ya mbongo te. Na lela akomobeta basotise na télévision. Nga nabela, nakota hôpital, navanda une affaire ya un mois na hôpital, namona elongi ya saisai te. Makambo naoloba so naokosa pito nakufa, namona elongi ya saisai te. Afula yo mpe na bapublicité, c'est normal, akoti na bapublicité eyebani. Soki babengaki ngai te na société wana songolo, je le connais très bien, mais naza na bamaîtrise ebele parce que eza télévision, alingaka abenganga mpe te. Donc société oyo ayebisaki, apesaki produit, nde exigeaki eke ebenga Modero. Eza ye te na motu na ye ke akanisa ye Modero. Non, lokola basociété bayebi ke makambo ya kolia, bon, tout le monde ayebi ke soki nanga nasala publicité kolia, babenga Modero. Trop même si ça azala te, nakutana na ye face mokolo Miracle azolinga kokende kosala libulu ya Masirika. Fatu Miracle. Oui, mama sociale, na salue ye. Mbote esika. Tani na ye nasalisa ye place wana, bisai ngai nabeli yo, otala nga te, abi nango non, bacontretemps, makambo ezalaki ebele ebele. Papa, toloba makambo wana te. Est ce que bapapa bakoki koswana vraiment? Bana bazokamwa soki bapapa bakomi koswana, bawela nini? So tozowela intérêt ya tous les comédiens, toswana te, tofingana te, tobomana te. Ça se voit directement. Soki ndeko mosusu akoti wana, akoisole bandeko mosusu po akomisi biso binemi na ye. Désolé, yango nazoloba, nazolance appel ya paix et puis nazoloba na comédien: voter utile, voter utile. Kovote te mpo bapesi yo 10 $, batieli yo caméra, loba n'importe quoi, yo okei koloba mpe n'importe quoi. Voter mpo na intérêt na yo comédien, lobi ozala valorisé, c'est fini. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela, oh, yeah, Tracy Mbelenga pro. Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandol, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kassavoubou, juste à l'entrée du bloc commercial. Oui, les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya. La garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur. Merci beaucoup, chers internautes, de vous avoir très très nombreux à travers cette très belle émission Théâtre plus Cinéma. Théâtre plus Cinéma, eza émission oyo boyebi ke eza diffusé na www.elengiyakongo.com, oyo ezokambama na Tracy Mbelenga Pro na Glody Diasuka la mignonne Clédé, là où vous êtes. Et aujourd'hui, boyebi ke na monde ya artistes et comédiens, eza na affrontement moko ezosalama na élection ya ANTPC. ANTPC oyo eza Association nationale de théâtre populaire au Congo, eza dirigé par le président sortant Masumu de Brende. Mais ce qui se passe eza que le président Sai Sai ya groupe mo quelconque na président Bodo ya groupe mo quelconque ainsi que Modero Totokani bawela poste wana ya présidentielle. Mais bino moko boyebi ke bolandaki na baetando ya mike ndenge nini président Sai Sai abandaki koloba na part na ye. Et nous nous sommes donné de la peine mpona koya koluka ya Mode oyo babengaka Modero Totokani, l'homme de fufu, moto aza na capacité ya kolia ata 1000 bula badi. Toye na komi na Lemba kosola na ye eloko nini etindi ye apostulé la poste wana ya président ya artiste et comédien. Et il est temps pour moi de demander à mon réalisateur Nicolas s'il est déjà prêt à talisa biso. Merci beaucoup à Nicolas. Nous sommes là avec Yamode. Yamode, mbote. Mbote, Junior. Naza na esengo yamba wana émission oyo Théâtre plus Cinéma. Théâtre plus Cinéma eza émission oyo eza mise en place mpona bino. Yamode, oza président au sein ya groupe na yo Académie des Stars oyo mokili mobimba eyebi, odiffusaka babilono même na bayoutube partout là. Mais. Élection ya NTPC, toyebi ke Saisai mikolo eleki azalaki comme candidat unique, mais subitement comme ça tomona ya Mode mpe aye otia libaya, Bodo mpe aye otia libaya. Yo na part na yo, qu'est-ce qui t'a poussé réellement opostule na poste oyo ya président ya NTPC? Oui, c'est vrai qu'azalaki candidat unique, hein. Nga kuna soutenaki ye parce que tozalaki na besoin jeune moko ya wana. Alors nga nalobaki oyo akobota courage moto ya liboso, nga na soutenir ye elongo banso tomeka kobimisa théâtre na biso na ghetto. Par après nayo koyoka sous communiqué balobi te le mosusu batambwisaki message ezalaki circulé te, mpo candidat azalaki kaka na présidence unique, vice président aya kotika candidature te, basecrétaire, mpo bureau ezalaka te. Batali na bureau, bureau eza te, bureau eza te, kaka candidat moko unique. Sai barelance lisusu message, balobi bandeko baya kotika bacandidature. Namoni une affaire ya 100 comédien baye bayebisi nga, babi: "Papa, biso tolingi yo nde ozala na esika wana." En tant que mbiaka. En tant que mbiaka, en tant que moto ayebi biso bien, adirige biso pendant tant d'années na mouvement tobengaka Nzonzing, et puis moto aza social, moto oyo donc asololaka na bato nyonso tout très bien. Na raisonné na bi: bon, na kodecevoir bino te, na pose candidature, naza moko ya bacandidat. Namonaki ebanda oyebi ke tozowelela, tozowelela te, mpo kowelela yango ezosala ke bandeko mosusu bafinga, bandeko mosusu bakoki kokɔta mpe bonganga, po poste wana soki ezali tozowelela, donc c'est-à-dire eza na eloko moko ya motu eza kati wana oyo towela, oyo tolingi koya kozwa yango eno tosunga comédien congolais. Mpo so tolingi tosunga comédien congolais, towela te. So nga Modero nakoti, seke Bodo akosepela, Saisai akosepela, Yandi Mosi et tous les comédiens bakosepela. Alors soki mutu moko boye oyo azolinga akota wana mpo alakisa bandeko ke ngai nde naza président, seke akokase biso bamisusu. Donc eza désolé, ngai nazowela te, nalingi kaka nde tobimisa théâtre na biso na ghetto. Na otongela nanga moto hôpital te, na otonga eloko te, mais elongo na bacomédien tomipesa valeur. Comédien ya Congo azala na valeur, azala valorisé, voilà. Ya Mode, olobi eloko moko ya motu ya comédien ya Congo azala valorisé, mais na kati ya baélection wana, ntango okendaki kopostule, quelles sont les conditions oyo eza mise en place pour que ozala candidat? Profil nango eza nini? Nayebi nga na bacondition eza wana, natikalaki komona marié te, pa Modero aza marié déjà longtemps. Nga nayebi. Longtemps natikalaki nanga komona marié te. Condition eza au moins 7 ans au dirigeant groupe, au moins diplôme d'état, et puis carrière na yo eza déjà dépassé déjà 10 ans. Bacondition yango wana. Merci beaucoup Yamodé, amis téléspectateurs, chers internautes. Nous sommes là, le temps pour moi de faire un clin d'œil à tous les vrais des juniors Moyoabou, l'homme à la tunique de plusieurs couleurs. Là, je vois Aimé Larry Moseka. Aimé Larry Moseka, Mam Africa, clin d'œil à toi. Je vois encore Gabon tout près toujours. Il y a Aimé Larry Moseka. Et pourquoi pas aussi faire un clin d'œil du côté du Canada. Je vois Azmak, la Canadienne, Motema ya Pepe Kibala. Nous sommes toujours là avec Yamodé. Yamodé, mais moko ya ba adversaire na bino, Fiston Sai Sai. Ce n'est pas un tabou, il n'y a pas à cacher là-dessous. Azoleka souvent na ba télé, aza ko oser. Koloba même que vous n'êtes pas de mariés, koloba même que boza na possibilité wana ya ko diriger association te, kokende même plus loin. Kokende même plus loin koloba que vous êtes des ba irresponsables, selon ba rumeur ezotambola ke Modero aza irresponsable, Bodo aza irresponsable, bakoki kodiriger association te. Yo, ba impression na eza ni par rapport ya ba propos wana? Eza mawa mpe pasi, parce que bana baolanda biso na batelevizio. Ntango tozolo biso toza bamikolo, makambo toloba na batv, bana baotala, bakomomona on dirait ke bapapa baoswana. Donc toloba ngo tout à l'heure, ah, est ce que bapapa bakoki koswana vraiment? Bana bazokamwa. Soki bapapa bakomi koswana, bawela nini? So tozowela intérêt ya tous les comédiens, toswana te, tofingana te, tobomana te. Ça se voit directement. Soki ndeko mosusu akoti wana, akoisole bandeko mosusu. Mpo akomisi biso binemi na ye. Désolé, yango nazoloba, nazolancer appel ya paix et puis nazoloba na comédien: voter utile, voter utile. Kovote te mpo bapesi yo 10 $, batieli yo caméra, loba n'importe quoi, yo okei koloba mpe n'importe quoi. Voter mpo na intérêt na yo comédien, lobi ozala valorisé, c'est fini. Mais kotala Modero ndenge asalaka barole na ye na makambo oyo obimisa, c'est trop scientifique. Voter utile, kovote te mpo na boye wana message ozotransmettre, parce que sur le plan financier, ça aza élevé par rapport à bino ou comment? Une façon ya osalele contre campagne. Ah, ndenge moko alobaka, mopao bacomédien, je le sali. Afula yo mpe na bapublicité, c'est normal, akoti na bapublicité eyebani. Soki babengaki ngai te na société wana songolo, je le connais très bien, mais naza na bamaîtrise ebele parce que eza télévision, alingaka abenganga mpe te. Donc société oyo ayebisaki, apesaki ye produit, nde aexigeaki eke ebenga Modero. Eza ye te na motu na ye ke akanisa ye Modero. Non, lokola basociété bayebi ke makambo ya kolia, bon, tout le monde ayebi ke soki nanga nasala publicité ya kolia, babenga Modero. Voilà, basala mpe bapublicité ebele ebele oyo eza en dehors makambo ya kolia, babenga Modero te. Alors ntango eza makambo ya kolia nde babibenga Modero. Publicité nyonso abenga ngai, mokolo produit exige ye ngai, ezalaki na makanisi na ye te. Ngai natikala kobela, nayokaki ke esalisa, asalisa nga na Ezolobama partout ke asalisa o. Nalela, akomobeta basotise na télévision. Ngai nabela, nakota hôpital, navanda une affaire ya un mois na hôpital, namona elongi ya Saisai te. Makambo naoloba so naokusa, naokosa pito nakufa. Namona elongi ya Saisai te, namona un likuta ya Saisai te. Asalisanga wapi? Nga azalaki na nga malade na hôpital, bato banda recevoir le mosusu, bandeko banda osunga ngai, ezalaki Gesho na Arma Lingomo ya Lumusu. Nayebi te soki bango mibale bazwa mbongo na ye, babetelanga lisolo te. Mais ntango nalamukaki na mbeto ya hôpital, bayebisanga bato nyonso mpe namona nga moko mpe banani baassistaki nga. Saisa azalaki te. Je suis désolé. Tu es sûr? Ezali sous anesthésie? Sûr, trop même sûr. Saisa azala te. Nakutana na ye face mokolo Miracle azolinga kokende kosala libulu ya Masirika. Fatu Miracle. Oui, mama sociale, nasalue ye. Mbote esika. Tani na ye nasalisa place wana, bisai ngai nabeli, otala nga te, abi nango non, bacontretemps, makambo ezalaki ebele ebele. Papa, toloba makambo wana te. Motu na motu apesa bapublic ba, ba, avis na ye, projet na ye, c'est fini. To nobeta makambo teke na kosala boye, nasala boye, wana eza arme ya bafaible. Toza binemi te. Lobi so tokutani na nzela, na kanisi ndeko abwaka elongi na mopanzi bosiko so ndeko akomi président, seka alongoli Modero artiste comédien ya mboka. Désolé. Merci beaucoup Guicha Antivirus kuna na kati ya Suisse, clin d'œil à toi Antivirus ya Mode Totokani yeyo Biblos Kasiama motema ya président Augusto kuna na kati ya Suisse, et sans oublier aussi ba na bengaka Sevano Mabela na kati ya Londres. Sevano Mabela, là je vois encore Otis Nzoko, le baobab du charisme, babi viva la musique ne tombera jamais. Tozoko bakana ya Mode. Ya Mode, adversaire na yo ezali oyo baza en face, eza Rock Bokabela Bodo na Fiston Sai Sai. Entre nous, totonga mwa moke na bango mibale na candidature, nani oyo vraiment azolengisa yo, olobaki ah te na baadversaire na nga mibale wana, peut-être mutu na obanga eza mutu boye? E bango mibale baza baadversaire. Un bon adversaire asous-estimaka adversaire na ye te. Bango mibale baza baadversaire. Tozela piololo, toyeba les gagnants, sauf que totika kofingana, toza bandeko. Biso kutu moins ata balobaka ke tolinganaka te, mais toza na association na biso. Yo yebi association ya bamusicien, yebi association ya bapeintre, sikoyo tobomana pourquoi? Désolé. Merci beaucoup ya Mode. Tozokoba ya Mode, parmi bacritère so ezalaki ke bacritère par exemple ya koyeba kojouer, eza parmi bacondition, batie yo, batie Sai Sai, batie Bodo, na bango misato wana, yo mo ozala jury na bino misato nde bozali wana, nani okoloba ke sur 10 akozala na bapoint koleka baninga? Ça aza bouffon. Tout le monde le connaisse que ça aza bouffon, ça aza joueur te, aza bouffon. Hein? Il faut ça aza bouffon. Modero ajoua avocat, Modero ajoua sango, Modero ajoua mobali ya Kalunga, Modero ajoua mwana wa Kalunga sans maquillage. Biso nyonso oyebi Rock Mukabela auta na Ina, c'est un bon joueur. Ça aza bouffon, mamba jouer atikeli nga na bodo. Soki critère ya kojouer ezali, ye déjà aza disqualifié. Désolé. Merci beaucoup Yamode, tout ce qu'il dit ça n'engage que lui. Kanda te zuate, Yamode c'est un expert. Ba groupe minga théâtre na République démocratique du Congo, sans pourtant na manchemo aza parmi ba metteurs à scène, parmi ba chefs de répétition, donc aleki atiki apprenti na ye. Là qu'on se le dit eza te so ndenge nini. J'ai eu aussi le temps ya ozala coaché pa na ye na fait de l'amour. Je salue Douche Kapanga. Wana ezala groupe Nzonzi nga na le wana ya moda pia biso rep. Et le temps pour moi de faire encore clin d'œil à Mati de Vendôme, Mati de Vendôme yanga ndeko na kati à Londres, et sans oublier le Melchisedec Chico Lubanda, deux fois maître na kati ya Canada. Ba bien héritier wata retirada ngo wana Chico Lubanda toujours main forte. Ba bengo héros dans l'ombre, et sans oublier encore la bouche autorisée. La bouche autorisée ya Modeo à Panzin Teke. Et sans oublier les news de stars, les news des stars congolais. Ya Modeo à Panzin Teke, bolobi nini. Toko baka na Modé, restez branchés, vous ne serez pas dessus. Ya Modé Totokani. Ba artistes et comédiens ba s'attendre na nini par rapport à plan d'action na yo so komi président na kati ya NTPC. Eloko ya liboso nazoloba, artiste et comédien a s'attendre que akokoma na valeur. Toza délaissé. Elongo na ba vieux wana oyo lelo tolingi to négliger bango, ba vieux Masumu, ba vieux Kwedi, elongo na ba comédien tout. Na miso na nga nde naza boye, naomona ba comédien mosusu baza lokola Ezaou, leki na ngai G-Love. Est-ce que baza conscient bisika bazali? Soki bazwi problème, là mosusu ba président mosusu baoya otala bango te. Alors souci na ngai numéro 1 eza ke tozala mpenza lisanga. Yo oyo ozomona ke groupe wana eza groupe moko boye ya moke, nga Modero nalobi ke na okomisa yango groupe ya monene. Donc oyo moto nyonso azo sentir ke non, art ezobenga nga, je suis artiste congolais. Souci na nga numéro 1 ezali ke akoma na valeur. Ba chaîne ebele bandeko bafutaka chaîne, oyoka bandeko mosusu babomba oleka te mpo wana il faut bafuta chaîne te. Chaîne wana kutu il faut futa biso, mpo biso nde tosala le mosusu chaîne wana ezala. Pendant que biso toleka le mosusu 1 million de personnes baotala biso, mais omonaka tofuta chaîne. Babiloko wana mike mike mike, il faut tobongisa yango. Film ya ba Nigérien bandi, théâtre bandi, pourquoi cette différence? Tandis que tout ce qui est filmé, ça filme. La différence wana, il faut to longwa nango, to bima na théâtre na biso ebima na ghetto. Théâtre na biso ebima na ghetto, biso na ina na gouvernement ya mboka tozala en collaboration. Voilà. Est-ce que ya Modé oyebaka ke à part ANTPC eza na Fédération nationale du théâtre au Congo? Oyo professeur Nzeyi Van Musala. Oui, nga na joie. Soki lelo nga Modero monde mundela yebi nga pona toza coupe ya cinéma africain na festival ya Burkina Faso, professeur Nzeyi mutu asalaki nga appel, alobi na ngai eza na casting moko ezali na ina. Nayebi batala na yo. Ebongo ya. Tango na ye bana ina bayengi basala nga neti bakal. Nzeyi ayebisi nga non, essayez. Mundela abetelanga maboko. Mundela abetelanga maboko. Merci beaucoup ya Modero Totokani. Ya Modé, na kati ya ba candidature na bino, quels sont des membres oyo baza na amabilité ya ko voter bino? Ce sont population congolaise, ce sont les artistes et comédiens oyo baza membre na NTPC, ou bien eza na mbongo moko boye bazopesa po voter, il faut pesa mbongo moko boye. Na mbongo wana ekozala lokola okomi affilié. Oui, normalement eza oyo baoyo baza ba affilié, mais tozosala lancement na ba comédien nyonso na koyeba ya kosafilie plutôt po ba voter. Ezala mbongo moko kaka ya moke po vote esalama bien. Na toyeba nombre de votants. Soki aza individu, toyebake individu songolo. Soki eza groupe, toyebake groupe ya Modero baza na 33 personnes oyo bako voter. Donc tokoluka toyeba nombre de votants, nombre de bulletins pour trucage ezala te. Voilà. S'il faudrait transmettre un message. Vis-à-vis d'abord, eza na deux messages na osenga yo. Un message d'abord ya ofaire père baadversaire oyo baza en face na yo, oyo bowela na bango poste wana. De deux, message de paix vis-à-vis ka ya baadversaire na yo wana. Adversaire moko arme ne eza bainjure na kolakisa bato kenda na bamoyen na kotonga, na kotonga, na kotonga, na kotonga. Oyebi biloko ya koloba bongo so osali te, yango nde moto ebimisaka moto mpenza zobazoba. Ngai na osala message wana te. Adversaire mosusu eza ke il n'est pas social, donc aza orgueilleux. Yango nazoyesa bango, bino mbale botika na bino, bozela après 4 ans, mpo après 4 ans so bobongami na oyo peuple azosenga bino, bokoki kokoma na bino président. Moto akozala président ya ANTPC éternel aza te. Voilà. Ya Modero, mot de la fin epai ya baye nyonso balandaki yo, et puis na émission oyo Théâtre plus Cinéma. En tout cas, émission ya bato ya mayele, vraiment nasepeli na baquestion. Bandeko na ngai nyonso na bacoin bazali oyo balandi ngai, vraiment ngai nazosenga bango vote utile. Totika kolobaloba, ezosala na bacommentaire mosusu, ozotala so otangi commentaire, bandeko na biso bapaya bazalaka kuna, esala na pasi. Biso omonaka bino kuna bozali vraiment éveillé et puis bozali intelligent, alors bacommentaire mosusu bozosala esala pasi. To na besoin ya moto ya mayele adirige bacomédien. Ce n'est pas pour rien na Université nationale des arts batia département ya art dramatique. To na besoin ya moto ya mbongo te. Mayele epesaka mbongo, mbongo epesaka mayele te. Vieux Yokasi Yondo, bambota trop. Alpha Bokole, Gigi Bokole, bambote ya trop na Eric Bokole, bambota trop na Roger Yondo, JP Bakula, Chimel Makoso ya JP Lufilula, Linda Likobe, Siara Persi na Irlande, bandeko na nga tosalaka bathéâtre, José de Londres, Sida Bilele. Orgazi. Orgazi, Jani Fai, Mama Social Miracle Luzolo, Hans Luzolo, la Duchesse Fioti Ngoma, 2 minutes, Sami Mokili, Maxi Bibiche, Tuse Kusiara Domaze, vraiment bambota trop na bandeko na ngai. Just wonderful, amis téléspectateurs, chers internautes. On était là avec Yamode Totokani. Amis téléspectateurs, vous le constatez que nous sommes arrivés bel et bien à la fin de cette très belle émission Théâtre plus Cinéma. Le temps pour moi de faire un clin d'œil à Antoli Naboisi, l'artiste avec A majuscule. Et pourquoi pas aussi faire un clin d'œil à mon petit frère propre, Ferre Kiyongo, la bière expérimentée. Et sans oublier mon vieux que j'aime beaucoup, Kulutu Magela, Kulutu Magela, la diaspora en marche. Je vois encore Eric Lema, la haute couture, clin d'œil à toi. Et pourquoi pas aussi saluer tous les miens, ba oyo bazanga te kosoutenir nga, vieux na nga Sipman ya Chibwabwa na kati ya États-Unis kuna. Et aussi je tiens à remercier de loin et de près le Jemix Remir, c'est l'artiste international kuna na kati ya Canada. Et là je vois encore Olzi la mignonne na kati ya Londres, et sans oublier Léonie Mabela, Léonie Mabela, mwana mama Pélagie na Sevandi Mabela, et aussi sans oublier votre frère Yancente. Et je ne cesserai pas de remercier, je ne cesserai pas de remercier Tracy Mbelenga Pro et Glody Diasuka pour la marque de la confiance. Et pourquoi pas aussi à mon réalisateur, la personne qui était derrière la caméra, toujours au four et au moulin, Nicolas, trois fois image. Nicolas, clin d'œil à toi. Clin d'œil à toi, merci beaucoup na image kitoko. Et aussi, je tiens à remercier le président Fiston Saïsaï pour le courage oza na yango et aussi le président Rock Bokabela Bodo pour le courage oyo boza na yango bozo postuler. Élection eza kanda te, zuwa te, eza nde kaka maloba ezala kitoko. Biso toza wana kaka mpona kotransmettre paix. Et restez toujours branchés sur cette très belle site www.elengiyacongo.com. Bye. Nde tozolokota papier, elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga Pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela.